Edino image tokomona site oyo panza sango ya Congo ayoyoyoyoyo panza sango ya Congo Edino image panza site oyoyo panza sango ya Congo emission kitoko ye kotalama panza sango ya Congo emission monene na kati ya Congo oyo ezopesela masolo ya solo donc biso nyonso nsima nango 999 panza sango ya Congo Edino image. Panza sango ya Congo babi eh, Edino image obose mokili na yo kaka nde naexplikaka bana poto babi Edino image oyo asalaka ke batatu azala na ndenge nini na ndenge kaka ya mosenge kua Edino eh, oyo babi biloko kero abeta biloko kero aza na beta Edino image tobongana na site oyo panza sango ya Congo ndenge binaka eh, zo mosenge. Edino image panza sango ya Congo bana Paris bana Londres bana Belgique bana Hollande bana Suisse bana Canada bana partout panza sango ya Congo Edino image eh, bolanda yango po yango eza na makambo ya solo e eutaka na source Edino image papa Edino image ye azwaka ntina source. Ben, toujours quand na cadre euh, ya olela frère na biso Rodi salle de mort ouais. Donc nakutaki mpe na Didier Nzongo ok mokonzi ya ngaba botala kaka donc euh, Château Rouge eloba na oprésente bino ye donc euh, asouhaite bino mpe mes condoléances quoi. Bonsoir Didier Nzongo. Donc merci vraiment étoile d'amour la, la fille à la longue jambe nga vraiment soki nazwi bajambe nayebi te libanda na koluka nini ya pas souci. Donc euh, je, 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 je répète encore merci na www.panzasangoyacongo.com ya Yemei, les grands réalisateurs, les boss Edino Image. Didier Nzongo lelo na omona oza triste oza na mawa eloo nini yango esali kozala na mawa wana? Donc parce que namoni neti épidémie moko elingi ekota na communauté na biso congolaise congolais ya RDC surtout na Château Rouge nazomona kaka baliwa baliwa tozoperdre kaka bato na baliwa moko même si eza réel mais c'est pas réel. Pourquoi kaka Château Rouge? Mais yango mpe ndenge nayeba Didier Nzoko pourquoi kaka bino frère moko auti okufa kala mingi te mosusu oyo obakisa bango so bajeune eloko nini ezoelekela bino? Ntango nga son excellence Didier Nzongo, l'artiste s'appelle le plus célèbre de la RDC, Didier Nzongo Donald Trump, ntango nga nazali koloba ke nga bakisi na ngai nandimaka bato bazali kosekwa na nga te. Ah donc Didier Nzongo eloko bakozala bakisi na miniti oyo? Nga nabombaka te, nazalaka na bakisi. Oh. Namoni molai petit sœur, oh. Il y a une épidémie oui. Ekoti na communauté na biso surtout na Château Rouge. Oh. Donc ba jeune na Château Rouge, bana Château Rouge, ba mama Château Rouge. Ouais. Bomilengela toluka boluka nzela ya nkolo. Oui. Merci. Mais Didier Nzongo yo biyo amuta bakisi mais yo sikoyo na bakisi noza na pouvoir te po o arrêter o stopper ba mort ezoya subitement comme ça. Bon, na ye mais ntango nazoloba déjà ke bamort ezo ekoti na Château Rouge eza normal te. Ouais. Cela veut dire nazopesa message oui. na public. Oui. Mais tokozwa vraiment moni ça m'a fait vraiment trop mal. Oui. Eloko vraiment nakoloba kaka na souhaiter vraiment mes condoléances. À la famille, ouais. Donc mes condoléances vraiment na na famille ya frère na biso atikotika biso Rodi ça demande vraiment mes condoléances vraiment na famille ya Rodi ça demande de la part ya www.panzasangoyacongo.com na réalisation ye moko boss Edino Image. Oyebisa biso te baorganisation ezoleka ndeni makambo bakundeka eleka ndeni boopesa bacotisation tant que bacongolais azalaki mwana na bino azali motu na bino azali frère na bino azali tout. Bon, normalement nga nakoki kopesa baprogramme te parce que naza parmi baoyo baza kosoccupe na organisation te. D'accord. Mais il y aura des cotisations parce que déjà dans ma temps à Château Rouge nga moko déjà son excellence Didier Nzongo naloba yango nazalaka mwana ya Château Rouge. Donc oyo ekweli ozomona vraiment la fille à la jambe, même, même yo moko ocomprend pas chaque fois. Même Guy Basket, mokonzi ya deux commune, abenga abi: mais son excellence Didier Nzongo, pourquoi kaka na château? Non, petit c omoni makambo oyo, bana château soki balamuki te, tokosila. Ntango nalobi tokosila, ekoki kozala mpe ngai, mais ngai na souhaite non te, parce que ngai na simba naza na bacontrat ti na 2033. Donc mpo bomeka nga, ekoluka mwa mbilinga. Donc bozwa yango vraiment sérieux, bozwa yango sérieux te. Mais toza na mikolo ya bafeti, bientôt banouvel an. On a des enfants, on a des familles partout dans le monde. Faut tosunga. Tokoki kozalaka te kaka bamatanga, bamatanga, en plus bamort moko vraiment nayebi te. Liwa eza nzela ya motu nyonso, nous tous on va partir, mais ndenge elandani boye, donc cela veut dire namoni baindividu balingi baya kokɔta na territoire ya Donald Trump, son excellence Didier Nzongo. C'est fini, vous arrêtez. Mais bato boza na basociété awa, barestaurant, basalon, bokeba, bokeba ndenge bokomi kotouche bana Château Rouge. Esuka boye. Soki bokontinue, destination na bino ekozala na kibokolo. Merci. Merci beaucoup, Didier Nzongo, merci. En tout cas, plaisir à trop. Ben voilà, tokocontinue toujours kolela frère na biso. Tozalaki na Didier Nzongo. Didier Nzongo alobi boye ke eza normal te, pourquoi kaka bana ya Château Rouge? Didier Nzongo alobi boye ke stop, balingi lisusu mamba liwa te na Château Rouge. Donc alobi boye ke tokotoya bapere bafeti eza sikoyo makambo esengo ya liwa. Okoyi baliwa yango ekomi. Pourquoi kaka bana Château Rouge? Pourquoi? En plus, ce qui m'énerve dans mon territoire, ah, mais âme vraiment ya frère na biso oyo auti kotika biso, Rodi Sademon, que son âme, je répète, repose à paix, que son âme repose à paix. Vive la SAP, vive la RDC. Merci. Merci beaucoup à vous, Didier Nzongo. Ben, écoute, merci beaucoup. Nde nalobaka kaka ke site eza moko, donc na www.panzasangoyacongo.net. Donc chroniqueuse na bino préférée, Étoile d'amour, la fille à longue jambe. Donc toya totolela frère na biso. Donc tout d'abord na souhaité toutes mes condoléances na famille ya frère na biso, na part ya site na biso ya Panza Sango ya Congo. Donc toza na mawa, tozolela, mais tokotika makambo boye te, tokolandela yango ntina suka, toyeba. Bafrère mosusu balobi mpe makambo eza na justice, balingi bayeba eloko nini eyeli frère, pourquoi mort subite, des trucs comme ça. Donc l'heure bakozwa barésultat ya mbila ya bamédecin, tokoyeba lisusu, tokomela bino susui. Paris bazosanuye, bayebisa nga mokonzi ya bamama bakota Paris bazosanuye. Mouvement eza mpena trop te. Kolia mpena ya bien eza susu, bakota Paris te. Kolia eza moko na kati ya Ivry awa, epai ya sere na biso, balobi na restaurant Ewaka. Mi José, babi mwasi ya pembe ntina mabolongo. Mi José, lobela bango liloba moko. Merci mingi, mokonzi ya bamama. Oyo eza Mi José, la reine de Lion, babi mwasi ya pembe te. Donc restaurant oyo eza makasi, kolia kitoko, komela kitoko. Ngai alie malangwa, nalie na taba, donc goût babi chez mama Ewaka quoi, sœur Ewaka na Ivry. Et puis la qualité. La qualité. C'est pas la quantité. Ça veut dire que ah, balobi na goût wana, besoin kirida te. A besoin kirida eza te. Tabelemba. Tabelemba ya goût ya koni kaka baboule Afrique, kolia loko boule oza na matonge mais wana poto, ocomprendre. Donc so la reine Miche oza confirmé, donc yango mpo yo nani? Nali bien, nameli bien, naza chez Waka, chez Jeannette Nganda, sans polémique. Soki oye, olia biloko nyonso ya mokili oyo Afrique olingaka. Si vous avez envie de manger le mets, les plats africains, je vous invite à venir manger chez Maman Jeannette, Maman Ewaka, la femme la plus belle, la femme qui est gentille et propre. Elle est très accueillante, c'est une belle femme. Ça, je vous confirme. Ah, mpenza so boye bokosepela. Awa tozanga eloko te, eloko nyonso olingo kolia ezali. Olingi pondu, mpongo aza moluba, nalingaka mingi pondu. Donc pondo ezalaka te, olingi makelele mpe okolia yango. Donc nyonso ezali. Donc boye ebele bokosepela, ba fille ya bien bazali. Et j'ai beaucoup de respect parce que ce restaurant est un restaurant, est un beau restaurant où le milieu est convivial. Donc j'invite tout le monde à venir ici chez Mama Iwaka. C'est un, respect, un restaurant où on boit, on mange et la cuisine est bien faite et bien cuisinée. Donc on le suit par rapport à sa bouffe, voilà l'accueil au fait, voilà. On, savez, je connais, ça fait, bon, je sais pas, ça fait 10 ans, je connais. Donc on est là pour... Oui, ngai Jeannette, kombo nanga Jeannette, Ewaka eza kombo ya restaurant. Donc naza na Ivry, bino mo bomoni, cadre eza propre, donc bole mbisi, donc mbisi kitoko, biloko nyonso tu kitoko. Ebela tina mikuwa. Voilà, donc épice ekotaka mpenza tina mikuwa. Donc voilà, nga makasi kaka na kolamba. Pasteur na biso Jeannette Ewaka babi kolia kitoko makaya o malangwa ndeti nga alula nanga malangwa me nalialia ba malangwa me épice ekota makambo boye no namona te ntina kuta kobakisa ta suka. Donc vraiment kolia kitoko, komela kitoko, donc boye ebele. Soki omona basi ya kitoko yawa, ngomona bavwejo yawa, donc sere Ewaka simbigwa dans le bon. Global Express, ya Patrick Malwavendi. Global Express, ya Malwavendi. Major Bisadidi. Hi baby, yo aikufi yo babi grave, c'est chaud, eza ya koyinda. Umela umela, soki oye na agence oyo te, veut dire oumela te. Global Express, c'est Patrick Malwavengi, rue Léon numéro 25. Balobi agence ya grave, agence ya monene oyo toza kotinda bakoli na biso na Kinshasa, bakoli na biso na Angola, bakoli na biso na Brazza. Mpo koli no ekóma kitoko, il faut leka na rue Léon numéro 25 epai ya Patrick Malwavengi. Balobi Global Express, suka l'agence. Agence oyo soki oye te, veut dire oumela te, mpo na kati ya agence oyo toza na baservice ebele ebele ebele. Okotinda bacarton, okotinda bilamba, et puis tozali na service moko, ofuti mbongo, moto aza na Kinshasa kozwa traitement, ofuti mbongo, moto akufi na Kinshasa bakokunda ye kitoko kitoko kitoko. Chez Patrick Malwavengi, balobi service kitoko. Soki olingi oumela, fo ya na rue Léon numéro 25 na Global Express chez Patrick Malwavengi, suka na agence. Bamama Paris, bana Paris, bana Bela, bafungoleli biso biloko ya kitoko. Vraiment ngo iwumela, atindaka biloko ne kaka awa mpo biloko ne ekóma kitoko na bakini. Mpo nga vraiment bacarton ekendaka kaka awa. Babilia ndambu ntina ndambu, vraiment ngo yaliaka ndambu, atindaka ndambu ndambu so ekendeke na Kinshasa. Alors po ekende kitoko, boya na agence na biso na Global Express chez Patrick Malwavengi, rue Léon numéro 25. Bala poto, boya bowumela. Soki boye te, vedi bowumela te. Ayibebi yo, ayikufi yo mama na agence. Agence ya boye bozwa nanu te. Yango oyo bamemi bino na kati ya Château Rouge, eya sika kobunga te, rue Léon numéro 25. Umela umela.